Azo mérité ango. Azo mérité maboko wana tosambeli. Seigneur, tu peux te remercier. Na mercredi na biso enseignement au pesibiso libaku. Yako kalilo banayo lobi mon peuple périt faute de la connaissance. Seigneur tika ozwesika olakisa biso o eza volonté na yo molimo mo santo lakisa biso molimo mo santo tonga kondima na biso. Tumetike pa na yo na pokwa lelo. Au nom de Jésus, amen. Regarde-moi volume moke voix et salamwa pasteur vandi na kombo na Yesu. Je crois tozaki kolobela enseignement moko chaque mercredi tozolobela sur les symptômes de la rétrogradation. Et peut-être ceux qui déjà mercredi non sozolanda s'occuper au yeka lelo ndezali enseignement oyo tozali kolakisa chaque mercredi et tolakisa ki symptômes ezali ba indice ou bezali signe extérieur ou ezolakisa quelque chose de danger ou eza caché. Baminganga nde bakoye ba malamu symptômes ba symptômes et nakamunganga asala diagnostic ya malamu na kati ya nzoto moto bokono eza na kati ya nzoto moto. Diabète eza na makila mais munganga koko détecter symptômes extérieur et l'accès que moto yo azana diabète azo suba mingi monoko ezo kauka donc et pas ya ba minga na symptômes et dakabango pour ba détecter o eza caché na kati ya nzoto moto. Tout le monde a pancréate. Par exemple, tout le monde a pancréate. Ceux qui docteur Michenga bisabiso, so remoni moto loboko, eza ko trembler ming azana problème na pancréas. Au moni ke munganga koyeba biso ba initié to koyeba te. To lui avait c'était même ça peut trembler munganga oyeba ke problème eza na pancréas. Tandis que pancréas au monde na te. Donc symptômes eza indice to signe extérieur ou ezolakisa biso quelque chose ou eza danger mais eza caché. Ndenge balobi symptômes. Alors rétrogradation to loba ki c'est l'action de rétrograder. L'action de faire marche en arrière. Rétrograder, c'est reculer. La régression. L'action de cesser de progresser. En d'autres termes, maté ya oyo, tolingi kolakisa yo bilembo, oye lakisaka ke mo Kristo oana. Ata azali koya église ici a pengwi. Kopengwa mutu andima hango te. Kopengwa pe mukolo mutu kopengwa eza mbala moko te tongo na pokwa akwei. Mais eza na bilembo oyo bana kolakisa ke mutu ata bozomona leo na église même 2 ans après 3 ans kopengwa kaka. Tango tokuti bilembo wana kati na ye. Bilembo wana ndezo lakisa ke même azoya kosalela nzambe eza ba signe ya régression. Eza kati na ye. Eza ba signe ya recul comme kati na ye. Ou bien abandi osala abandi ko souke sika moko faire du sur place. Ou bien mutu oyo abandi ko cesser ko progresser na vie chrétienne na ye. Tandis que vie chrétienne na vie ya progrès. Nengo bandi okoza la kati o bandaki na ne ya liboso 2 ans 3 ans il faut progresser. Alors ce to moni mutu oyo abandai ko progresser mais a komi ko telema azo progresser li soute et comme déjà symptômes to signe ezo lakisa biso quelque part mutu oyo a okene musika na nzambe te. Alors to lakisa ki vraiment bilembo ebele so to lobi to zongela cela veut dire to continuer te. Mercredi to lakisa ki lemba liboso oyo elakisaka ke mutu a komi ko pengwa eza abandi ko perdre son premier amour. Ndenge balobi na église ya Éphèse. Balobi na yebi ndenge kangama obongola motema kala, ndenge persévérer na makambo nzanga na gagner dame na yeba mbule belé na yebi histoire, na yebi skozaki fulu. Balobi na yebi yango. Na yebi persévérance na yo. Na yebi ndenge supportaka batu mabete. Mais eloko na komi contre yo, tu as perdu ton premier amour. Tango mutabani ko bungisa l'amour, oye bana ko pousser ko sala nzanga. Muta koya église bolingo wana
empressement neza lisute soki yo moko za conscient faut que de lukanza ba non ba signe oyo e bandi olekisanga ke nazo pengwa malgré naza apôtre nazo pengwa malgré na mosali l'église na bandi opengwa ozo ressentir lisute l'amour oyo banda ko poussa ko linga makambo nzambe ko ye église tangu olingo wana ya kosaela nzambe e bandi ko kufa na motema na yo sache-le que et comme symptôme to signe ya régression atalo wanga na pengwi bino waka satana oya église te naza pengwa po mutani wako pengwa te papa tana zo mo na église te naza malamu na nzambe nanga donc mutani ma ko pengwa te. Alors to la kisaki yango mercredi lelo tozo continuer na ba symptôme mususu lelo tozo banana symptôme. Il y a fréquentation irrégulière de l'église. Kopengwa e bandaka na mokristo tango bani komona koya mokristo na église comme irrégulier délestage. Fréquentation irrégulière de l'église e bani olakisa biso de symptôme moto oyo azoke na kopengwa. Soki tolandi to sali suivi te. Soki tolendi te. Soki ye moko pe amiyebi te ke elembo wana ebandi komeko pengwe pa mona ye akotikala mokristo ya kombo monsieur apengwa. Donc fréquentation de manière irrégulière est un symptôme ya rétrogradation. Bien aimé biso to ebi tango to bongolaki motema zel ya nzambe ezalaki ezalaki tango mosusu ki osali dimanche moko ozanga église oza mal à l'aise leo tozana ba jara ba chrétien mutako sala un mois zo église te aza penda à l'aise na ebite quel genre ya Saint-Esprit oyo ko tika mondimi kimia azo une église te madana ya à l'aise. Alléluia. Alléluia. Vous savez suivre ba sermon à télévision et qui remplacer jamais fréquentation dans une église. Total qui n'a bien la retraite, Nzamba lobi na Psaume 133 lobinin. Il est doux et agréable de frères de demeurer ensemble. C'est n'enga toza boza na mystère. Alors bien ça wana ne sika mafuta bandaka na mutu ya ronga nzambe ekiti na manefutu yesu ba panaye. N'enga toza za mystère. Alors bien na déverser la bénédiction. Bénédiction c'est pas seulement matériel. Okoya église ou bénédiction dans la temps notre tozali nzamba e pardon na likamenge sa mananda couleur wana po yosate sa bénédiction. Okoya accident moko lero ma mususu accident moko ngeke salama. Mais yo du fait que yaki na présence ya nzambe nzamba protéger sa bénédiction. Nazana ser moko côté na biso akufaki abetaki masasi na ba policier un samedi à Salongo. Église ekangami boye nanda kwa ba ser. Église ekangami boye nanda kwa ba sor. Ba leki ya ser wana baza ba catch ba sportif. Na tongo no ba ba oliamba bende na bango. Ba policier ndenge ba bimaka chaque samedi ya kokende ko kanga ba na ba wenze bato batandi basali salongo te ba okenda ba veni alors ba komi ba kuti ba garçon ndenge ba bumakana soki ba menasaki bango nini problème bandi entre ba policier na ba sportif ya ba tu innocent aye kilte matinal na tongo tangu ayoki makelele epai na bango bakangami ndako boy esami kote na biso kuna. Alors ba garçon ba ni omenese ba policier lokola ba sportif ba bosali ke mundu ke bangaka sportif te ba ke ba wela arme ozaki na policier bitoko tangelo ba bal beta bazo wela arme na policier azaki na église ayaki kosambela lera yoki makelele ay makelele exactement na zo wango epa na biso kolongola longoli makolo na ekobima na église kokoma na poste bale bimi na kati ya chambre ekotie na libumu akufi sur place. Ba banda wela manduki ba kufite. Mais
moi je me suis dit que azaki une église. Mais mon limo ya liwa o elingaka kufa elongoli akite kilte na nesilite ba osambela pena bo prier ya yoki makelela bi je crois que ça para biso abimi ake kokuta na kutani esprit de mort ebana ko luka mutu mais loko azaki na église azaki na se ya protection mo esimbe ezate mais il s'agit ebenda molimo na éloigné. Donc, l'église, c'est un mystère. Bon, on va comprendre. Quand nous venons ici, nous avons l'objet de sika kitsaka lipamboli na ye. Lipamboli cause de la bonne santé. Lipamboli cause de la kimia. Alors, Satan a sikoyo. Ce qui a ligné comme un akome mako pengwe pe amutu. A okoma koye sa mutu na fréquentation de tolobi irrégulière na kati na église. Alléluia. On a la télévision. Bonsoir l'année matin, on a vu qu'on a un sermon à la télévision et qu'on remplacer fréquentation à côté. Acte chapitre 2, verset 46, tout le monde a force, l'église à Liboso, tout le monde pour les aller, texte na biso à Liboso. Acte chapitre 2, 46 à 47. Tout tangi. Bibelo biboé. Ils étaient chaque jour, tous ensemble, assidus au temple. Ils rompaient le pain dans leur maison et prenaient leur nourriture avec joie et simplicité du cœur, louant Dieu et trouvant grâce auprès de tout le peuple. Et le Seigneur ajoutait chaque jour à l'église ceux qui étaient sauvés. Parole du Seigneur. Regardez l'église oyo est primitive. Nenge ba chrétien ya yambo bazalaki. Ils étaient tous, chaque jour, tous ensemble, assidus au temple. Makas église oyo primitive et daki bandimi ba yekola ki kozala na kati na église d'une façon régulière. Balobi tout les lorsque église o tche batule ba bino pe ba pasteur ba toko ko lukate. Mais lenga na tanga église est-ce que ba ki ba chômeur bango nyonso? Est-ce que ba ki na eloko ba osala te? Mais balobi ba daki mikolo nyonso na église. Au bandi dimanche, boye lundi, boye mardi, quel genre ko sambela? Chaque jour, balaga soudi na temple pour na koyoka malakisi. Mon Christ tanga comme koya église ya côte. Ils ont symptôme ya régression. Ils ont symptôme ya rétrogradation na katai. Tango bano mona mutu bokomo luka une église. Mutu fa église. Il faut bâtir les textos. Il faut babengaye dans téléphone. Il faut passer les suivi. Ngana lo bana e bagate ndenge batu so basala bango so biso toujours occasion batu passer biso suivi te. Le boy osala nga visite na obela na omona te na. Mais quoi ko sala nga suivi pour lendisa nga ndeko ndenge no zo mona église te. Le boy ko rana nga visite okutinga ba bia zo bela na problème na famille. Mais quoi ko sala nga suivi ko lendisa nga bandanga na bongo le moteme banda osala mate. Puis c'est na yeba kike ndenge na bongo li motema soki na lingi na kola kokola nanga ezo dépendre na ba programme nyonso oyo batiaka na kati église. C'est par là que tozo kola. Séminaire biblique, journée de prière. Ba ensemble nyonso ya ba programme oyo nzamba batiaka na église ndezo permettre okola. Yango ba lobi ete ba memi ba pesi batu mususu comme pasteur, ministre en vue ya œuvre ya perfectionnement des saints. Musala ba pasteur ba prophète eza ko bongisa ba santu ba koma penda be ba koma makasi. Et comment on le fait? À travers le programme bazo tcha l'église. Alors siko soki mutu aza irrégulier na ba programme église eza pasi mutu wana akola na nzambe, eza pasi mutu wana kene musika na nzambe. Et puis eza elembo ya kolakisa ke mutu wana terre na église akomi ko pengwa.
Alléluia. Alléluia. Yo moko soko ba de mon église de comment ya boy. Là est un symptôme. Il y a recul, il y a symptôme, il y a régression bandi. Kota ma bondeli. Bondela zan pourquoi na komo église boy? Pourquoi bo le mo ekangaka yo ekangaba misute? Ba raison yo pesaka na pourquoi ekangaka ba tumusute ekangaka yo. Alors symptôme ya mi balé oye makako pengwa to régression na bongo ya mokristo. Priez moins. Ce que moni mokristo abandi ko sambela muke. Oye baka etanga bongo la motema soko zo sambela frère oyo. Otikala muto ba histoire biso tanto bana ko sambela. Yesu alobi prier pour ne pas tomber à tentation. Et lorsque Seigneur lito yeba, la prière nous empêche de nous éloigner de Dieu. Et lorsque peki sakabiso kolonga musika na nzambe kombo nango prière. Soki mo Kristo azo sambela lisute. Nandaka sambela kate. Ataya na église. Alors bibi na pengo te sa kwa musika na nzambe. Et lorsque zo empêcher biso ko kwa musika na nzambe ezali prière. Prière ne moutezo permettre biso to quoi na ba tentation te. Alléluia. Alléluia. Prière est dans le rôle ndenge balobaka. Ndenge to soko kangi zolo na yo. Prière est dans le rôle yango ba benga vie de prière. Et dans le rôle la souffle. Soki muta kangi zolo na ye 5 minutes de beloko yo étouffement. N'est prière est ça. Vie de prière. Okoyo étouffement. Oko suko kopema malamu te po mi kangeli zolo. N'est prière est ça. Une fois mon Christo olingi ko sambela te. Oko kwa na ba tentation. Oko remarquer que tango zo sambela te. Na ba posa oyo obanda ko longa ngo lobi oko mo kwa nango. Na makamususu otikaki po bibelobi kaka soko sambeli. Façon ya kolonga tentation. Yesu lobi yango il faut prier. Donc façon pe ya mo Kristo ko pengwe na bombo ina ete eza ko sambela. Ko pengwe bandake pa mo Kristo soko moni mo Kristo akomi ko sambela moins. Ala ne poso mobimba sambelite aza à l'aise. Eza la batu. Poso mobimba sambelite. Ezo lobelo poso mobimba. Donc bana lundi atane balobaka ko sambela mingi te mais Paul batanda me merci na buto nenge to komi yango ala mokana tongo eza tout un point même kutu ko lia si abunga même ya ko sala prière ya ko lia. Et Seigneur oyeba tout c'est à qui vous prenez le temps de parler boko ma plus proche na bango. Zwa tango ko sala eloko oyo mutu nyonso oyo yozwa ka tango ya ko solola na mingi petit à petit okomaka plus proche na mutu wana. Remarquez dans l'intimité amour. Okoda dès le début obana olinga garçon na te. Mais plus ozo s'approcher na ye okomona sentiment ne bandi o renaître kat na yo. Plus ozo sorane mingi. Plus ozo sorane mingi. Okomona pe ne bande na bana o chalanga ka olingete. Mais na bandi oyoka pe bolingo na ye et comme plus ozo koma plus proche na ye. Ndenge moko pe na communion na biso na nzambe. Tangu todo sola mingi na nzambe, vous prenez beaucoup de temps à parler avec Dieu, vous devenez petit à petit plus proche de Dieu. Et le contraire c'est quoi? Tangu siko yo ozolo ba mingi na mutute. Talande kona yo akena na poto. Talande kona kena quelque part. 2 ans, 3 ans vous communiquez. Tala intimité botaki nango, okomone kozala refroidi. Na ba répertoire na biso atobengaka batu mingi. Toza ba numéro belé. Mais on remarqué ba numéro yo zwaka tangu. Ochepe crédit na yo kanisa na makanisa bengi. Eza bato yo bosolola na bango mingi. Ba miso tika na bango kaka wa po enregistrer des numéros na yo. Oyeba akutu te mukoni osona. Oko d'appel à crédit mais oza na sensation te na benga na tuna e. Deza eleki moza na numéro na ye. Mais on remarque que bateau ozo sona bango mingi na téléphone, eza bateau yo solo la mingi boza na bango na communion.
C'est pareil avec Dieu. Plus mutu, aza kozwa tango na prière kosola mingi na nzambe, et il devient proche ya mutu azo sola na ye. De la même manière que soki mutu azo entretenir tana ya kosola na nzambe te, azo koma pe musika na nzambe. Muke, atikeli mondimi ya formalité. Bobo sana teke tango ya yeso koya, akoya ndenge to te ya boye, na seconde, bomo ta musu pasteur akei, bomo ni kuna akei, batu musu bakotikala. Mais il faut poser la question, pourquoi enlèvement ça une église, batu musu batikala, mais banda koye église mikonos, to wana mona bango pasteur azote ya biso. Mais atikali neyeni. Batu batikali non puisque balaki na église, mais déjà balaki na ba symptômes à régression. Ba comment yana ba église ba pengwa. Ba comment yana ba église bonzambe da kalisute. Les barotikala, ba bazora connaissance, ba ndi ko lela ba bien assez enlèvement salam. Ma pasteur atikali pasteur akei. Onego ba vie de tikali. Bat balimu ba bazora na connaissance ba bien enlèvement salam. Mais balaki na église. Comment enlever kuti ba ngote puisque balaki na ba symptômes ko pengwa mais ils étaient toujours chrétiens, bazwa en église. Donc, tango bandi ko sambela moke. Donc, ce qu'on a qui sa tango na yo, ya ko sambela elongo, na nzambe ko s'approcher, boko za l'ensemble na ye, et boko passer communion na ye. Ce qui peut bandi ko perdre temps na, ou bandi ko rompre communion na yo, sache-le que ko pengo ko ya ba désir mosusu, et ko banda ko kota na bomo na yo. Amen. Amen. Alors, quand un chrétien passe moins de temps à prier, il s'éloigne de Dieu sans le savoir. Tango banyo le kisatanga mabonde li muke, oko banda kolongwa muke pa, oko ye bate. Oko beta pete boye bisi batunga pengu te malamu. Nga na ebine na tambola na nzambe nga. Bilomba musuta bomo na église te ne bokato. Komono na église te. Mais tolobi tangu yo moko, ozali suko sambela te. Ozali kolongwa muke na nzambe sans que oyeba yango okoyeba te. Et remarquez batu basambela kate ba chrétien oyo balingi ko sambela te baza ba chrétien batombaka tentation à tentation. Ah apengwi asangi bolimbis akoyi lisusu. Asangi bolimbis akoyi lisusu. Abili kambo eza tentation eza nzoto akoyi. Pour seule manière ya kolonga ba tentation, Yesu alobi prier. Même au Christ a prié. Au moment on a même quand tenté nanda akwei. Au moment likamono abanda ko kwei ba tentation à tentation. Ne loko abanda ko zale musu asiliki nanda ka super maîtrise mais tout rono ko mona kwei na tentation asiliki. Asali pe mabe na simana ngo conseil ko son asengi pardon. Donc mon Christ a monde là lisu aza mo Kristo yo abanda kukwea de tentation et régression et koya na bomo inaye akobanda lisuko za la moto yo azolonga ta makambo yo abandaki ko longa te. Quand vous priez, Dieu vous donne la force de surmonter les tentations. Et ça quand la tango zo sambela nzamba zo pesa o makoki ya kolonga tentation. Ndenge to banda tongo tipo kwa bandeko. Tentation da galisumu te. Tentation comme à galisumu soko kwe nango. Ne sera mo solo mona muta tante yo. Tentation ko ya na mwana yo. Tentation ko za uti pena mabonde yo na ozongi na tongo bo mwana moko sa likambo moko pasuki. Obe bisi motema nango, obe bisi jeune nango. Donc chaque jour to da affronter na ba tentation. Tentation ko ya la yo ne moninga tiki téléphone na e place wana. Atelemi po yako chofran tentation elio zwango muto komona zate. Donc mikolo nyonso liboso na biso toza affronter na ba tentation so yela yo mwasi na talaye lulaye salaye boy na boy. Mais eloko zo peso force ya kolonga ba tentation eza polati polo ba comment au nom de Jésus te eza pote ya raté. Mais eloko zo peso force ya kolonga tentation ezali nzambe mutazo peso makoki metango zo sala nini tango zo sambela. Tango zo sambela. Lorsque vous priez, Dieu vous donne la force de surmonter les tentations. Vous voyez, kanda nenge kendi sa ota musuna makabaki moi so ninga zo lelo ninga bimega bisinga te na ko
pete na ndenge moko. Mais omoni nzamba pesi yo makoki ya ko surmonter colère wana. Omoni motema ezoki me aye pene otalika bote. Koza telo kwa tato balakisaki na TV, abambi mwasi na nzungu. Mwasi akufi, simananga simi mutu na ebete loko nesi. Mais zaki tentation. Mozaki makasa ko surmonter en côté puis tu ne pries pas. Alléluia. Alléluia. Donc, élément mi balé tolobi na poko lelo ezali ko sambela muke. Priez moins, musukutu ata mukete. Eza symptôme. Na poko yo soko sambela tele ozoka na 50 nzambe makasi. Lobanza be pesanga makasi. Nazongela. Zalaka na thermomètre ya vie chrétienne yo moko. Ate mikolo pena ba pongele ki fona kota na retraite. Biso le moto ki ba banda okasa te to libanga. Le moko bano santina ba tutu tono banda ko bozo ka pena ke. Otemi boye. Yo moko chaka alarme ne ponge zongi lisusu. Lobi lisusu na la kana obode la talobi. Mais le romoni bongo yo moko za aujourd'hui thermomètre à vie. Donc muto a servir à vie de prière na ote. Na osambela te. Mikolo fo lobi na gêné na. Ah be pesa nga lisusu makasi. Na esprit linga boye. Moli bonanga la bon. Lobi ou to telemi. Mais yo soko komi trop professionnel. Obano monango normal. Ozo sambela note mais le ko ozo sambela te. Na tentation no se bana ko se présenter liboso na yo. Obano ko koya kaka. Obano ko koya. Ah mama yo pena mutu uti mabondeli mayama kabosali. Okoye na tentation kuti na ndako po oligi ko sambela te. Alléluia. Troisième élément. Marc chapitre 4 verset 19. Troisième symptôme. Il y a régression. Marc chapitre 4 verset 19. Tutange na kombo na Yesu. Elobi boye. Mais, à qui les soucis du siècle, la séduction des richesses et l'invasion des autres convoitises étouffent la parole et la rendent infructueuse. Yesu adope sa lisese. Ya moloni akene kolona mbuma. Alobi mbuma muswe kwa eki na katikati ya nzela. Mbuma muswe eki kwa na likona libanga. Mususu kwe na basende. Mususu kwe na mabele kitoko. Donc Yesu na lisesio yo azola kisa mitema mine. Ndenge toyaka na église na poko lelo, mitemo e se présentaka na église. Eza mitema mine. Siko nga moloni yeyo nazoboka liloba na nsango. Liloba na ezoke ne kweya na ba terrain 4 yo. Terrain mususu ekwe eza mabele. Loko eza mabele ekoti eboti mbuba mokama na mokama. Terrain mususu ekwe na nzela. Terrain mususu na mabanga. Abani ko expliquer oyo ekwe ikola mabanga loko eza na misisa te tango moyo ye ezikisi yango. Mais iko lakisa terrain moko alobi oyo ekiko kwe pa ba épine banzube ezo étouffer yango. Nkona ebimi nango mais ba épine wana eza ko étouffer. Et alakisi eloko nini oyo alinga ko pesa leçon. Il y a souci à siècle présent. Permettre aux soucis du monde d'étouffer la parole de Dieu. Et l'autre bandaka ko pengwi samutu. Moklisa bandako pengwa. Tangu abandi ko tia souci à vie. Souci à makambo à vie bandi ko memotema na ye. Atwa na église molimo mo santo ko kulete. Atazo na église bazo teya. Bako teya. Azaka lusuna bolingo teto esengo molimo mosanto epesaka te. Pourquoi na motema na ye abandi kotondisa ba souci à vie à siècle présent. Ba souci. Mais Bible ezolobela biso ke litomba nini pe ozwa nyonso ya mokili mais mokolo wana o perdre âme na yo. Akomi na souci à voyage. Akomi na souci à kobonga. Akomi na souci à
Abani comme na souci tandis que Bible zo pekisa biso, Bible zo boya ba inquiétude. Et le Bible comme tungisa te. Quand les soucis du monde commencent à dominer votre vie, vous êtes en danger de rétrograder. Souci à vie. N'a frère n'a moko. Souci États-Unis na bi frère. Passeport kutozala na ngote. Ah ba poto pena ba mboko Congo yo, eza ba mboka te. Ayo kaka kuna dollar e mati. Abimi abi. Ah pastor ba mboko eza ba mboka ko vivre. To vivre lokwa na lifelo, ngabi yondo za na lifelo. Tambo na kisha zo mo ba tomoso biso kisha za paradis. Kene tu na ba étranger ba biso so komina na Congo te. Na no moni paradis te. Yeza lifelo pona yo moko. Yo mto mona ah mboko yo papa sa. Donc, au côté la frère n'engenyoso a commandé un crédit. Souci à vie. Na tuni e Bible bien kasi bakisa ta mukolo moko na souci noana. Tika ta souci ne pesa au passeport. Au voyager les cola souci na yo. Souci et même ka régression, souci. Ben inquiétude. Remarquez mon Christ soka bandi ko s'inquiéter na makambo moko boye. Apparemment, vous sentez que vous êtes à l'église. Ailleurs, il faut s'en embêter. Or, que Bible peut qui s'habille souci. Philippiens chapitre 4. Zala mo Christ ya kif boya souci. Philippiens chapitre 4 verset 6. Ba inquiétude, ba souci. Et tu feras parole de Dieu et tu feras vue de prière. Philippiens chapitre 4. Verset 6. Ne vous inquiétez de rien. Ne vous inquiétez de rien. Mais en toute chose, faites connaître vos besoins à Dieu par des prières, des supplications, avec des actions de grâce. Dieu nous met en garde contre le fait d'être trop accablé par les soucis du monde. Zambado kebi samo Christo a comme trop accablé na souci à vie et comme il y a un zoto. Souci ya kobonga, souci ya mbongo, souci ya makamonyoso ya mokili oyo. Et comme kolia enzoto, Nzambe azali ko mettre biso en garde. Ya kozala câblé na ba souci ya monde oyo. Mutu moko banzembo kato banoko yemba toyaki na mokili maboko pamba. Banzembo ani na iki ezo fortifier bi. Mais ata nyonso na kozo ngona komi na ngasolo kwa big gate. Moko tokozonga boye na ozonga na ngote. Oyo is très important. Isa bomo enanga mukolwana na mona Yesu yo na ndimela bambule bele na tikala ko mona ete toza na eboy. Mbele to tondi na bandimi bazo étouffer parole de Dieu. Likolo ya souci. Psaume chapitre 94 verset 19. Nzambe soka lobi likambo za na raison. Ya robo isa o souci. Ko cha souci te. Psaume chapitre 94. Psaume 94, 19. Quand les pensées s'agitent en foule au-dedans de moi, tes consolations réjouissent mon âme. Voilà mon David. Quand les pensées s'agitent en foule au-dedans de moi, tes consolations réjouissent mon âme. Tangu makambu ebandi koningi sangai makanisi nangai komi kopengwa penga na komi agité eske penda na kozwa lisusu na kozwa boye maloba na yo
eyaka mpona kokonsole lisusu molimo na nga. Tala importance ya liloba na Nzambe. Yango nde ezokokonsole ntango makanisi na yo ekomi agité na kati na yo. Obandi koposer ba question comment pourquoi. Ba comment pourquoi ezaka ba question kotuna Nzambe te po Nzambe aza souverain. Azaka na posa obana otuna te comment ekosala mandenge nini pourquoi comment ndenge nini ote. Comment pourquoi eza domaine na ye. Yo demande na tikelo ezaka domaine ndima ke tout est possible. Domaine na tikelo yango. Na tikelo de otuna te e osala mandenge nini. Pourquoi ezosala mate? Est-ce que pourquoi nga pourquoi batumsu te alingi ba domaine on eza yo te. Domaine na tikelo yo. Et David a yebaki ndenge ya kokima ba inquiétude. Abitango na moni kati na ngai mabanzo. Ebandi kotungisa makati na ngai. Ebandi koningisa ngai. Liloba na yo ezali consolation pour na kosepelisa motema na nga. Na place à inquiétude, méditer la parole de Dieu. Alléluia. Psaume 23, 4. On se va stress pas ba gastritis estomac pour na nini yomoko oningo mitika na ba souci. Na souci. Psaume 23. David a se fortifié. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Atana ole kanabisika ya pasi. Naomi tungisate na obanga te po na yebi ke na zana yo. Même aussi baté na yebi na zana yo. Eza confiance au Daniel kwa kozana na kata libula bankosi. Ayebaki Nzamba kozana ye. Roi eko tuna Daniel Nzambo sala avec fidélité eko kangola ote. Et comme si Rose tuna mutu na kata balio, mutazo répondre mais bando bota mo yebi ke so babwaki mutu pa balio. Balio fo balia. Moyo otune mutu no zali abila zali. Nzambo yo sala akangola ta wi ayo kangola ngakangi muno kwa bankosi azali awa tozana yawa. Ye mutakangi bankosi ye mo kaza le lion de la tribu akangi bankosi yo. Moyo ba simbanga ezate. Quelle confiance wana. Yango David azoloba même temps on a oleka na l'ombre de la mort makambo zo simbate yaya kubanga te po ozana Nzambe longo nemo zo traverser eloko moko lelo zo mona nete zate na lobaka mikolo mususu ko tayi na likolo omo likolo za mwindu minzoto ebimite ko kanisa te lokolo za mwindu minzoto ebimite minzoto longo likolo ezaka toujours likolo ezaka akuna lobi ko mona ni ya janso ke style mindote sa ni apparaître. Même tango do mona makambo ane da noir ezo simbate bilaka ya Nzambe pona yo ezaka kesike zalaka. Alléluia. Tika ba inquiétude. Nzamba zolinga ya bote. Matthieu chapitre 6 verset 34. Ba inquiétude na vie et même ka régression. Eza cause ya ba régression na vie ya mondimi tango bandi ba souci. Ba inquiétude. Matthieu chapitre 6 verset 34. Ne vous inquiétez donc pas du lendemain, car le lendemain aura soin de lui-même. À chaque jour suffit sa peine. Ne vous inquiétez donc pas du lendemain, car le lendemain aura soin de lui-même. À chaque jour suffit sa peine. Balobi komi tungisa kutata pona lobi te. Lobi yango moko e komi zwela eyano moko na mokoli koki. Soki lelo na zuli pa na komi sinzam. Soki lelo esimbite lobi ko simba. Mais komi tungisa te. Soko moni Bible za ko pekisa mo Kristo likambo, cela veut dire eyebi conséquence ya danser nango. Benquiétude soki koti na motema ya mondimi étouffera parole de Dieu. Et ben inquiétude soki koti na motema mondimi étouffer Saint-Esprit. Moyen molimo mo santu. Oya pesa kabiso makasi. Azo salate po akomi na mawa. O attriste yepo akuti yo obandi ko tia souci na kati na motema no et moyen agir na bombo na yo ezate. Lera totala on elongi boye esenge bungi yo. Total batno batu obela te. Okoma mo Kristo mawa mawa.
moto nyonso kataleka elongi no boye asali déjà lecture que moto aza na ba problème. Pourquoi mo Kristo oyo so moto atali boye abi waza likambo ke sungai. Pona nini ubandi ko bomba susi na vina na pokwa lelo bimisa susi nyonso wana loba bibebi na mitungisa pona lobi te. Lobi yango moko ko mipesa yano na yango moko na mokolo ekoki pona nga loba amen. Alléluia. Alors saint homme mususuya et même ma régression la convoitise du monde. Ce que mon Christ abandi ko lula biloko mususu kelilo bananzambe e bandi ko mona ko pengwa aolule loko azana ngote aolula nenga moni moninga na viwana aolula ndaka moninga aolula ya mona ka bato malamu ka biloko malamu e moninga za bien tango convoitise e bandi ko kota na motema na yo okopengwa okokota na loge okende ko simba kisi convoitise ko tindo sala makambo ko sala te convoitise moi mona bana va na biyo ok musika na convoitise mais balinga na université bino akaka so ba pesa bina bo pesa ba 4000 francs ya transport bozo contrôler bango ba misuba okena na bi tata na e o pesa ke 20000 ebi ko zwa na ena tata so so lia kambu meko kina motika bilule la okende ko teka nzoto na université likola convoitise okoluka telefone ya munene po mona ngo yo ebi nenga zu yango soki convoitise ebandi ko ya kopengwa sepelaka contactez-vous na oyo zanango sepelaka na elambo zanango ozanango misa sepela na mukolo nzamba ko sepela ko komebele sepela na lokoni na yo mukonzamba ko sepela ozwana sepelaka na oyo zanango bato nyonso bazokelelo musika na baloge za convoitise abandi olula ndenge église moninga pasteur wana to bana otanga na esfomisa to otanga na moninga musuto la to na banetobi ndekoyo sokola ni masolo na ye ndeko na makamanza makene musika ayebisa so pasteur on pa kufa ina bumbu pasteur mo bakangaka mo musa uti ba kongo na ebembe mona mukena na jeep na ye muka ningisa ki bumbu asomba mapango nyonso na tango muke sikoyo ana okoto e pasteur biso ba ministère to tanga biso ba ministère oyo ya ba pasteur yo moninga babo esime vanda ta l'église bat bazoya bat batondi na mituka ya minene wana bat batondi bazoya na yo ebi bato bazoya wana. Alléluia. Ina pe bolanda kama kambelite bolanda ba bolanda ki témoignage ya kizamina ya mutu moko ya ko samba na église na ye lelo ya e demande to ga tala jipetelemi assemblée dimanche ali soya assemblée ayoki pasteur azoyebisa na église toza na campagne photo ça la campagne il faut $100,000 batamonena ko ba partenaire aosala na soka na ngwa côté le pasteur na bureau abi pasteur na regretter na trompe na yo ndé na yokela yo pasteur na église hôtel mais $100,000 batakocha mo se bazate mais pasteur dans la place bako peso babongo $1 million. Amina ko peso $1 million. Na zo beto lo théâtre te. Soko landa banani ko mona vidéo ya kisami na témoignage makambo wana. Abi na place ko zo $1 million. Mbala moko yo senga 100,000. L'église ningani te. Abi mais comment na ko zo ngabi c'est facile. Abi mais siko na ko zo ngonde ya ka senga na babanga abi no. Pasteur et ça va au pesika mbekati abi meka mon pasteur na église botera nini yao yo os bien placé pour expliquer makambo ya puissance à sacrifice sura tu ne mbeka ngo yo solo bela ngala oluka mbongo yo debi sanga mbeka na bio pasteur vous avez beaucoup de fidèles ceux qui pendant 3 na sanda mo 4 fidèles ba kufi na wa ba kufi na yo sivina likamba solo na hotel zandi na yebisa bino likambo so na ko témoigner na comment atenge on a TV na ko lo bateli likambo en public ya bagite abengi pasteur assistant obengela pasteur vanda avai na bureau abi papa reprenez encore makambo nyonso yo oyebisinga pasteur assistant yo
ayebisi na minute mbeka ona ni ba fidèle bantaba na bango donc bazata bakufi 3 na sanza bino bokoyeba nini tozaka 2000 mama na matanga nzoka ndembeka alobi na ye kotia lisu likolo na église na nga te ayebisi pasteur sina so bomoni na mutuka na mbongo na ye fa au diable moto wana abimi abia omoni te na baninga nyonso na ville ya Kinshasa talaka mo église na liolo oza nango tala église oza nango abi mais tes frères nyonso ozomona baotombo wana ils sont de la boîte convoitise papa tototanga na yawa ake kotuna msikoyo papa wana mais yo na tango moke ministère babe o oza un problème te oza un problème te ça va apese numéro moko abikende na botu okutana mundele moko azana pesa ngam na tindi pasteur to bana otanga na esfomisa ake kuna na botu bakutana na muta bia pasteur pas de problème bavandi mais vous kenene na biovandaka nazala makam na osala tonyoko ba 20h pasteur binga na kota bombo kuna ba amona akotisi na chambre moko déshabille toi monelo mobala wa biso déshabillé a déshabillé a commissie moi sinaï pasteur alobi na zangi force ya kosala etanga azongi na ndako eloko asali console liboso libumu na ye vibi lokola mutata na zemi libumu ezimbi kane monsa koma e baluki neti libumu yo sama na minute ayoki neti a vomir abando sala bo tala ba brique ya mbongo ba professeur na biso soumé swaki ba kino lokede liva tala ba brique ya mbongo ta kolenga mbongo etondi na chambre tanga zolinga kota mbongo ana e bana osala monoko ne amona na chambre na ye nyoke koti pena na sambetu wa eke kolenge salie ake koluka ba collègue mosusu pasteur ye mo ake koluka de likola nini convoitise sepela mama na oyo ozalaka nango bilulile ko memo musika kolula succès ya mutona te po yebine na zana sima succès ona te kolula makambo moni na ndako mutona to yebine nga azuite mwana sepela na o ba parents no bazana nango o na université to lata kitoko yebine nga zwaka te appareil no yebine nga zwaka te soko za na bilulela na kata ke chaso makambo eze ebele o sutuka déjà oza glisser likola convoitise et convoitise eza eloko yo ememaka régression epai ya mutu o abandi kolula. 1 Jean chapitre 2 verset 15 à 17 elobi n'aimez pas le monde ni ce qui se trouve dans le monde. Convoitise on va sacrifier vie na yo ha liwa ilula ngai mama ya biso bola bobolenga na sala défi photo bonga bongo ko bonga ona brutal biso nyoko bana passe nge photo bonga ka ko bonga no keteka mosapi po obonga po na likolo ya kolula. 1 Jean chapitre 2 verset 15 à 17. N'aimez point le monde, ni les choses qui sont dans le monde. Si quelqu'un aime le monde, l'amour du Père n'est point en lui. Car tout ce qui est dans le monde, la convoitise de la chair, la convoitise des yeux et l'orgueil de la vie, ne vient point du Père, mais vient du monde. Et le monde passe et sa convoitise aussi. Mais celui qui fait la volonté de Dieu demeure éternellement. Alléluia. Convoitise. Bilulela. Likolo na bilulela batobele bo moye beba. Likolo ya bilulela batobele ba sacrifier vie na bango. Na linga na Jeep wana. Na inda na Mercedes wana. Mendeke mutu wana azui Mercedes ayo ebi yango. Okoya ko wine vie na yo pamba. Likolo ya convoitise. Oya ko bebi s'étoile na yo pamba. Likolo ya convoitise. Sika bilulela soke na motema moto ekomi eloko ezomema kopengwa na kati ya motu. 2 Pierre chapitre 1 verset 4. On soit comme na bidula abandi touche même na Rome.
Donc ndenge nyonso nazoka ngazaka na posa mbongo. Naka na posa mbongo formule nyonso na occuper te likam nanga eza mbongo. Okebe bisa vie na yo ba sataniste bazali belé awa ba pesa mbongo ebele mais ba bibisi bomo na yo. Donc qui m'a convoitise. 2 Pierre chapitre 1 verset 40. Lesquels nous assurent de sa part le plus grande et le plus précieuse promesse, afin que par elle vous deveniez participants de la nature divine, en fuyant la corruption qui existe dans le monde par la convoitise. Vous devez fuir la convoitise, puisque vous participez à la nature divine. Le quoi nous participer dans le lenge Nzambe, nous devons fuir la corruption qui existe dans le monde par la convoitise. Qui m'a biloulé là? Ce que je motema na yo kima yango. Et pour kima yango malamu, ezelo faut obana ko sepela ndenge ozali. Ozana des chemises sepela na no bongo. Ozana pantalon mongo sepela bongo. Tango luli oyebi pantalon na cher asombi yango combien? Mais ozana makokite. Et convoitise wana ekomema kobeba. Il faut fuir ndenge bibelobi. Luc chapitre 12 verset 15 tozo chite muke. Luc chapitre 12 verset 15 zolobela likolo ya convoitise. Luc 12 verset 15. Puis il leur dit: gardez-vous avec soin de toute avarice, car la vie d'un homme ne dépend pas de ses biens, vit-il dans l'abondance. Avarice, kolinga kozwa mingi lokoso bilulela. Yesu lui mikengela na convoitise na va kolinga kozwa mingi. Poete bomo ya moto eza ko dépendre te na biloko oyo moto azali kozwa. Bomo ya moto zo dépendre te. Gardez-vous de toute avarice. Kima yango, kima bilulela, kima lokoso, ekomema yo musika, ekomema yo oteka étoile na yo, ekomema yo vi na yo ebeba okoma ko regretter plus tard. Kima yango. Alléluia. Alléluia. Soki biloko ebanyo matala motema na yo, luka basel na basambela pona yo. Yo mo kota ba retraite bondela. Bondela pena Nzambe kena bali mona bilulela convoitise bani kwa nimenga nazo lula kaka nazo ka posa kozana na oyo muto alula ka mingi asepela ka tena oyo azana ngo amona ka malamu ezaka ke pa batu mususu muto alula ka mingi asepela ka te donc ya malamu ezaka ka mwase malamu azana ndaka moninga eloka malamu ezana ndaka moninga ya ye moko donc amindi makate sepela ka ndeko ndengo za lelo. C'est pelaka. Et pour nous chiter dans 5 minutes aussi lisa. Élément mususu to symptôme mususu eza comme ma régression na bomo ya mokristo, la paresse et les excuses. Soko bandi omona mokristo abandi ko pengwa kokene musika te. O kangeli boso na excuse. Ba église te po omoni mais crédit, ouais, au monde, besquise, mon Christ a besquise, paresse n'est excuse. Sans pas de mon amour, on a vu chrétien, d'accord, au monde, ouais, qui te pas nini, au monde, mais là, il me connaît qu'on soit retenu, oh, va checker la modération, parce que ne s'excuse. T'es là, bas symptôme, il y a d'ailleurs au pengwa. Va checker la modération, lilo, au 5 excuses. Le basé, dans 5 excuses. Mon connaît au salam, mon dit, mais excuse. Et réunion est là qui a une excuse, to excuse yo. L'Indien le sous réunion, car il y a une excuse. L'Indien le moussous, yo kaka. Te, ce qui m'ont dit, bah, comme une excuse est belé,
Et puis na paresse, ils ont déjà relaxé. Aza shumala mnanza mbete, aza ya kopengwa. Proverbe chapitre 22 verset 3. Paresse. Bateki ba jeune wana mutu musa. Mukola jeunesse esquisse. Lobby jeudi jeunesse esquisse. Vendredi prière esquisse. Bolembu. Proverbe chapitre 22 verset 13. de l'Obiboé. Les paresseux dit, il y a un lion dehors, je serai tué dans la rue. Monta goy goy, habina robimate, ezana lion na libanda. Aroli angai, nyonso wana ezaka ka beskiza alingo kene musalate, alingo mate paresseux mutondaka na makambo. Azobanga lobi lion azana nzela akende golianga. Ba chrétien paresseux na ba plein d'excuses baza ba chrétien yo na kati na bango il faut kuta symptôme ya régression. Plein d'excuses. Paresse c'est le romabe. Na makamonyo so vie il faut tika ki goyi goyi. Il faut tika ki goyi goyi. Goyi goyi za malamte. O tuna mama oya mayanga na ba mate nini bolembu. Dimanche église te pona ni bolembu. Pona saki boete bolembu. Soko bandi ko mona bolembu wana, o bandi ko mona ko mona maskiz. Yo chef de service, o bengi réunion. O constataka sœur, frère. Aseskizaki. O mona yaki te batikela inganda. O mama zalaki te ngam na tikela ina ba legi nyonso. Lobi kuno tune sume, to ina répétition yaki te poani. O moni kutu mutakotika na ndako azalaki te. Soko moni mutu wana loba pasteur baki yo oza signe ya kopengwa nde bandaka bongo obandi be skizi pamba pamba. Il faut makambo ozo lobeza la peine normal yo moko zo baki non na s'excuser vraiment na raison yo is valable. Proverbe chapitre 22 verset 29. Paresse na besquize. Proverbe chapitre 22, verset 29. Balobi, si tu vois un homme habile dans son ouvrage, il se tient auprès des rois. Il ne se tient pas auprès de gens obscurs. Soromoni mutu makasi. Paresseux avant d'aka pene pene batu minene te. Avant d'aka pene pene ya batu ya molili paresseux. Mais quand tu vois un homme habile, mutu ala makasi, yende mutu abongisa mi kovanda na batu minene. Yo lingi oko mutu munene, mutu paresseux. Goy goy. Lobi to partager ba mama. Oh. Na yebisaki bango femme de valeur azali motoyo azapena gestionnaire ya temps. Aye peut ko gérer temps nae. Comment se retrouve yo termine à 15h, au termine à 11h. Na 15h, ozaka na pyjama na yo. Na 16h ndoke na douche na yo. O yazo la moka 15h, ala moki 11h moi na mwasi. Mais na journée azaka moto ko programme makamnoste et osala lobby. Makamanga sa lelo okute tala bilamba na emo ke kota na chambre tala maboke bilamba jeune sero. Tala maboke. Ezaka soka bimisa ndimi bele paresseuse. So ni be on a osala mo lobby azo. Bongo lobby osala o lati na zoto pe ko masalite o bakisa malisuwa. On a osala mo lobby. Mama tala maboke na maboke po ayebi ko programmer tante. Tellement goy goy atako toza na bono yeko la rappeler mo muso yo moko sala kango. Paresse balobi muto yo avant na batu minene aza paressete. Un homme habile
nde mutavanda pene pene batu minene. Paresse c'est un signe de régression. Et beskizo na mondimi wa kombe esquisse est un signe ya kopengwa. Et la paresse ne conduira personne au ciel. Goy goy. Balobi est-ce que bokonzi alikole za pona ba paresse? Babi bokonzi alikole za pona banane, pona ba viola. Donc paresse c'est comme mutu na lola te. Soko ta goy goy mama okokende na yo na lola te. Voilà. Tamba kobi kuneza épuisé. Est-ce que tu peux mettre l'encolo maboko? Voilà. Ba symptôme o eko la kisayo. Non seulement la kisayo. O pe ko mona ngwe pande ko na yo. Soko détecter ngo avant oko sunga ye. Obe ndeko lukanzambe. Bilembo na zo mono yo. Ata lo binoge angana apengwe tena malamu na nzambe. Paresse okomi nango. Okomi ko église à compte goutte. Ya tout ça na combien de jours? Tout ça na combien des heures dans la semaine? Tout ça na combien des heures? Et pendant la semaine, mon basso est mercredi, ou vendredi, dimanche. Est-ce que vous calculez à peu près 40 ans, mais combien des heures? Si vous êtes aux aléas, je crois, tu vas 17h30. Tu auras 2 heures. Tu vas 2 heures, vendredi. Maximum, donc, tu vas 2 heures. Dimanche 2 heures. Na semaine, mon bimba, nzambe, oh, tu peux s'arrêter. Et ça, 6 heures. Si vous avez autant à banda lundi, dimanche, tu as combien des heures? Banda batik à la rébellion. Mais comment vous allez attendre mouyibi à mouyiba dim des heures? Tant que vous avez l'église, tu préviens ça, mais na dim, na zape na posa dim des temps. Tant na yo pesa dim. Ah oh. Mais ça tant qu'on gagne na likamunyo son nzamba pesa kabiso par nezalaka. Et puis il y a mingi biso batozwaka, 1/10 biso. Calculez tant romona. Na 7 jours à semaine nzamba pesa combien de temps? Si vous kanisa oya senga yo nenge za boza tango na ye. Vendredi da tango na ye, dimanche da tango na ye. Yo siko égoïste, ozozo lisu 1/10 de temps nzambe. Oliango, osali makamu na yo ke matango vai na ndaku. Matikela ko banda lundi ti mardi ova na ndaku sala nyonso bakisi mukona mercredi. Nde ango zo mono za na problème na vie chrétienne na yo pese. Nzamba zo kutoka nenga lo bako la keli mabe pozoli ya dim. Alobi pe que tu es maudit pozoli ya dim de temps. Po iloko nyonso nzamba pesa motu azana pourcentage o azwaka na kati na. Soko zo église à côte, vous avez un problème dans Zambie. Et au moment où vous volez malam. Alors, na lingo kangamisu, ndengo yokeli, okoko sambela. Okoko sambela. Soko moni pas inquiétude. Écoutez le motema non renoncer. Le banzambe le binanga ne vous inquiétez pas. C'est vrai na kota ke souci. Na komaki na mitungi sipona ona oyo ba kome yaki. Seigneur libisanga molimo mo sante na triste que chaque fois tant que tu as inquiet, toi triste na molimo mo sante. Soki bolembo yaki lo banzambe ya solo et le ko biso le musuli bo sonda metu la sincérité to mona ka ke makamno so balobi o nganza la kati na ngote e bisiko kutana bisi nzambe c'est lui qui casse les transgressions et prospère point Seigneur bolembo yaki Seigneur le bisanga po beskiz na komena beskiz na makambo nzambe le musupele na lo bagana ke na kendaki kuna ngona yako sala na lukuta ngamona biza ina ngoba beskiz ya lukuta nzamba limbisa yo. Et puis, bon, ça va me donner tout bon de lui au nom de Jésus-Christ. Oh Seigneur, merci. Seigneur, yo yebi biso ko le kabiso moko. Seigneur, tamu suto mana ko alisuko sambe na te. Tala oya bana ko sambe na te. Pesa ye makasi nzambe na bomoy. Yawe nzambe. Tala o Jésus-Christ. Olembo koma ko kangaye. Tala o Jésus. Akoma na vie chrétienne ya côte. Seigneur de gloire. Sungaye nzambe. Pesa biso makasi. Nyonso zolobela biso Seigneur. Zana posate nzambe mokolo wana tozanga ngo. Ba paresse ba okota lola te. Ezakira ba courage ba violent. Longola paresse kat na biso. Pesa biso posa wana lisusu. Et premier amour ezonga kat na biso. Dans le nom de Jésus. Amen.